Ok, merci, bonjour, bonsoir, Bandero Langai, bataille à émission sans rival. Et merci à tout le monde, le bagui pour étrange et zongi. Avec force, na force à ma casse vraiment, parce que tout le monde, na jobura wa tranche musicale et koufa, banda, au monde to kala qui ba tranche tout, ne toujours ba toujours na slogan na biso que to recréer mutu té, peut to waka mutu té une émission sans rival vraiment. Alors merci à trop, bande bataille émission oyo. Bambote na banda on a biso place nous tribune bozwami ozali Douglas Mputu Minkaragua mona ba nkoko vraiment perspective na ngai fumu kimbango toujours mpemba kolunga na mobimba na fumu nkusu nzala mpanda ni nsonga nzila vraiment quoi wana force ya Minkaragua na ba yango très bien tout ça na départ ya kokende Cape Town le monde na oti Cape Town fraîchement à Cape Town place Mbapesi Minkaragua can spécial na papa ya 95 ans à Minkaragua soit canoyo na tikelio bâton oyo pour frapper tout le monde na presse ya Djoburawa ya Afrique du Sud bon mon ba élément wana ni sans rival à consacrer Minkaragua c'est presse numéro 1 ya Afrique du Sud vraiment ko bozo élément wana l'émission elle est vraiment alors la mstande de pembeni na yé vraiment alors na yé na cadre ya impact na idéologie na cadre émission na de barabayi de bolamuka vous êtes habitué na mbara papa ngoma moko ya vuvomu moko ya spiritualité ya bankoko ya monto ya mbara pour tous moi éclaircissement ndeni ni bolingara biso Minkaragua alors mbote na bandeko tous sponsor officiel o ya simbara Minkaragua monique to boy kutana ba kombo belé parce que tout siko na oli le romoté non soit rien na roba na lo yengete vraiment faut donc lier rapé pour na boire comme tout vraiment alors il y a un minute le money sponsoring il y a un moment encore sur ton boire une émission le parce qu'on a un moment encore sur parole Minkaragua to boire qui ba promesse na boy vraiment et puis na remercier boss na Cape Town parce que au moment nous allons gratter ba yembinga na Cape Town na faut na boire bango parce que moni boss faut pesaka tant pesi Minkaragua tu pakoli tu bois qui peut na maison comme on a boss papi Matutala prêtre yaya yé assemblée Minkaragua formé habillement un bossé peut-être Gladys Ndala na Cape Town mboti ya trop Patrick bango tout na Cape Town on a mboti ya trop masalanga yi Patrick Mwamba mboti ya trop na Patrick azala pembeni ya Matutala mboti ya trop na mbela bino ko ngoma to panzama muke na partenaire idéologie vraiment wa bonjour Mogambi mbote ndeko putu pe mbote na baibonso baza kolanda biso na bisika bazwami boni kimi ezali na gatne yambaki yo émission liboso ba bi nanga impact à dégâts ba bengi vi nanga sans rival ba bengi patriarche pourquoi parce que format bana belé bana epelé patriarche sans rival asa mutu mo faut féliciter vraiment wa format ba te belé yamba bengi mikolo patriarche ya moni atiki mamba presse alobité Minkaragua frappé bango bozo élément wana ni Michel Zobima oyo sans rival boni kimi ezali na gatine tumba mais yo on dirait na ko pas de passer mo benga kinga bi nga bete Minkaragua mutu oyo yambi ona utiwa yo utawa na uta naza congolais na uta pi naza pasteur ne tolobaki mbala ileki naza pasteur na bima na yambi appel mfumu kimbangu na longo na ngambo ya kolalisa bato pongi na isoko na ngambo ya kolamusa baindo balamuka balonga na pongi o bazana ngo nde ngai ngoma ompi nazalia wa na Afrique du Sud na utai Congo Kinshasa na otanga bunzambe oyo mfumu kusu bapesa biso yango na ye nango na Afrique du Sud apona tangisa baindo na kotisa baindo na kati na idéologie ya bunzambe balonga na kati na pongi tata ngoma makambo zolo ba wana mndeko moka benga bilanga sendeko wana aza sérieux parce que makambo zolo ba wana biso to bana ba mikie ti mikolo boto tsala ba mambo wana te oza sérieux na mambo lo ingeta toza sérieux pe preuve ezali balobete ata bango na christianisme balobete bokoyeba solo ekosikola bino oyo pene eza solo ntango moto akoyeba solo oyo solo mpe toloba akosikolama tata ngoma tokende mwa moke aux émissions sans rival nayebi ke bandako basepelaka déjà so bangoni sans rival abimi na pesi bandeko tuna basalon na biso bacoiffure na mboko mbote ya trop salon papa Zizi salon Kazumba salon Kitos salon 4 saisons parce que pour moi Eric Ngambe de Toloan
babna tino question moko babi Papa Ngoma. Parce que relation nini yo zo baka mingi mingi kimbangu. Et puis fumu kimbangu azali mobikisa bayino na ndenge nini. Parce que fumu kimbangu abikisa bayino na ndenge nini. Et puis asala nini pona bayindo. Biso mona ka Yesu Kristo akufela pona biso siko pona bino fumu kimbangu asala nini. Tu me un peu ko zo mo éclaircissement na mukie Papa Ngoma. Matono ndeko putu pona mutuna wana. Mutuna ezali ma ezali ko pesa biso ma wape esengo. Na mutuna wana. Fumu kimbangu asala nini ingeta. Lelo soki okomi awa en Afrique du Sud na banze tezali fumu kimbangu. Ya solo wana. Ingeta. Na ndenge nini? Lelo soko za kosima $10 eza fumu kimbangu. Na ndenge nini Tata Ngoma? Tozoya. Lelo soko zomona ba politicien baza kotama na mituka ba jeep. Oh atama na jeep lelo bo atempe libosa moto muindi libosa mundele. Akumpe koloba fumu kimbangu. Na tango akala tango batu bayindo babunga kinzela ndenge misele kaki bayindo babunga kinzela mpasi ekotaki na kati na bayindo esenga ke batinda bango moto ya kolongola bango na kati na ignorance wana soki to defa monoka bapa ya ignorance wana fumu kimbangu yambo te aya Kongo zomona wana polongo wana ipen okoma na ville Gombe. Ezaki facilité. Il faut un visa. Wana na Congo. Na Kinshasa. Na Kinshasa. Pour qu'on na ville il faut visa. Si fumu kimbangu mtaya ko longola mambwana. Ingeta tozoya. Pour olongwa bandeko na biso na kati na ete na Kasai. Ba pekisi bango batima libulu. Libulu ba pekisi bango batima libulu. Pour so batima libulu ya wese akozwa diamant. Donc, moto mouinda azaki na passe sur bakangyo ba moni ya $10 bakangyo batie na prison. Na mpasi ya moto mouindo wana kalami ki na ozomona wana ezaki facilité ezaki soki okufi na nyongo ya leta ya mundele esenga ba ndobeto fimbo ti selon nombre mbongo oyo ozaki na ya rodefa mundele. Kaka na stade wana oyo biso wana ozomona wana. Siko na mpasi ya moto mwindo wana na kolela moto mwindo azaki susu mokambi ya mabele ne moko te. Moto mwindo azaki susu na sens te. Fumu kimbangu aye. Fumu kimbangu azaki protestant. Alongwe siko na protestant akomi siko yo vuluzi ya bandombe. Donc le 6 avril 1921 Fumu kimbangu abimaki na miso bato ngaza mobikisa bayindu. Fumu kimbangu wana tango akoti na kati na musala asali matatu la ndenge na ndenge abikisa bato na ndenge na ndenge ekomaki ete soki Fumu kimbangu alongo akenda kisangani koteya bato to kobikisa bato so bayoki ete Fumu kimbangu aza kuna bakangi bino nyonso soki batumbi mboka na bino soki bayoki ete aza kuna na Kasai bakangi bino nyonso batumbi mboka na bino na mpasi wana na mioko wana ya moto mwindo Fumu kimbangu bakangaka ete ayeye moko epa mundele apesi maboko po azaki so bakangi awa lobi aza kuna abimi kuna ami pesi nzota ngai na ndimi ete na nyokwama mbula tukumi sato na boloko pona moto mwindo asa nini abik pona moto mwindo azo indépendance spirituelle et puis indépendance physique ndo mwana na mpasi wana Fumu kimbangu akota boloko 30 ans na kati na boloko mpasi wana Fumu kimbangu munaki na kati na boloko chaque jour baza kobete fimbo plus de 120 fouets. Mobiki si moko te na mokilo babete bongo chaque jour pendant 30 ans babete plus de 120 fouets. 120 fouets wana ezaki pona bana ete pona mwasi nete mais pona bayindo na kati na boloko azaki wana ikotika kopesa prophétie abete moto mwindo akokoma mundele akokoma moto mwindo na l'opposé na domination yango tozomona pe lelo Obama a dirigé monde bayindo baza kokamba pe mokili apesi su prophétie alebete mpasi ekoya na mokili mpasi yango to vivre lelo oza kutuna ni bandelite apesi professeur bete ba congolais mingi bakobima bakokende na mboka bapaya bakoservir bapaya mindele mingi bakozonga su na mboka na bango te mingi bakomona su bandeko na bango te mingi na kati na bango bakozonga na bacercueil lelo boye mingi tozomona ba preuve mutake pota kufi kuna amoni su bandeko nete mutayi na Afrique d'ici à 20 25 amoni bandeko nete apesi bilaka wana nyonso tout Fumu kimbangu na 1944 ayiko pesa la kalbete na 1961
Congo ekozwa lipanda bosomi. Congo ekozwa bosomi. Kasi na bosomi Congo ekozwa na mabele ya Congo ba ko salela mabele ya Congo pe Afrika ba ebanso na ba kozala bango ba marionnette. Donc ba saleli ya mindele. Lelo to vivre ngote. Yango to mona. Yango muni mfumuki mbangu na kati na mpaso ya monaki 30 ekokaki mikone ekokaki mfumuki mbangu esengaki ta zonga. Donc ami pesi mbeka. Prisonnier ya mbanzangu tele bozali soko hotel ya mfumuki mbangu eza 1 ya mbanzangu wa. Oya mbanzangu 1 mètre oyo mfumuki mbangu bano vanda wana kaka. Donc mpasi wana nyonso ezaki pona bandeko nete, ezaki pona ba Kongo te, mais pona ba yindo banso. Donc mfumuki mbangu lelo boy soki tozali reconnaissant, il faut to remercier makasi pour ceux qui to kumu tambola na mutuka. Lelo ba dirigeant biso ba kumu tambola na mituka. Ba kumu lata ba veste na tango kala okuko lata veste te, wala taka couper. Wana mondele mutayaki nango. Mondele mutayaki nango. Siko na mpasi wana mfumuki mbangu ayiko libérer peuple noir. Na kati na bombo wana apesa indépendance na 1960. Tozu indépendance malgré indépendance ango Mbuta Lumumba apesi indépendance na Musuni asali révolution mais indépendance ezaki boycotté. Donc mfumuki mbangu amoni passe anyokwami pona yindo bazwa bosomi. Donc Yesu zako loba oto Yesu. Matatu mfumuki mbangu asalaki na Yesu na banzi oya mfumuki mbangu eza visible. Na utaki na mwanda na kutana na ndeko moko azobisanga koko na ye mfumuki mbangu asekisaki ye. Tambo siko na kati na l'église oyo moto na za preuve. Oyo Yesu asekisaki ndeko na ye. Mais Moutazoub Sanga, preuve qu'on a un Fumukimbango à sécuriser. Fumukimbango, dans moins de 3 mois, a sécurisé 144 morts. Moins de 3 mois, 144 morts. Sans compter Kobiki Sabato. Si vous avez dit que nani na mokilo bomona bena ça 3 mois pas makaka. Asalika 3 mois bon so. Mais Yesu pas mobiki. Oui, Yesu abiki saka Lazare oto bi na Bible. Ka Lazare yemo. Ka Lazare. Mais Fumukimbango, lelo bona so okena ki ba preuve ezali Fumukimbango abimela bato. Kena kasavu kena lingwala na ngingiri okat no tenga na kutana na mfumuki manga lobeli nga boya salinga boy. Siko moto nani ndenge ba passer bazali bo bande bazali apesa nga litato la mondo nani akutana na Yesu. Na Yesu ngona. Tozana na 80 photos ya Yesu bilongi différent. Ba musu c'est italien, musu c'est portugais, musu c'est américain. Vrai Yesu aza wapi. Donc, tout ce qu'on vit sur na makanisi pour le boy tata putu. Sur le boy tamakana Libye, tamu sur les chrétiens, les musulmans. Yeah. Pour ni pour. Na islamique m'était dominé. Donc, bande parce que le so bazan kat na christianisme ba comme ça Yesu parce que ba botam na kat na yango, ba kutu ba parents na bango bazan kat na catholique. Aza soki mama légionnaire, il pas contre na système wana. Na zoye ba ka les alara pena so tanga na l'église catholique. So batie okumba ta soko tiete ba benga na école. Ingeta nazaki na mwana ya Mbuta Lumumba à la fois parce que na zo expliquer ba Evo Mbuta Lumumba no sala, no boya pena sala boina comme na Yesu. Donc Yesu bazolo ba Yesu wana, tozana plus de 80 photos ya bato. Donc Yesu lo ba Yesu wana, motona na ko bimelanga ayena nga vraie photo ya Yesu, identité ya Yesu. Oh bon moi na photo wana bandeko eza ba italien, eza ba portugais, mosusu kuta utolo ba télévision hein. Kabi bolongo nanga na ndako na binonga zanga Yesu te. Na zanga Yesu te, longa photo na ndako na yo. Boli misanga na zanga Yesu te. Donc bato siko bo vivre na illusion na makanisi kaka. Mais preuve ezate. Mais biso siko mfumuki mbangu tozana preuve. Tala photo mfumuki mbangu tanga zaki na âge ya 32 ans. Wana il faut ba technique ba bien cette photo wana. Photo mfumuki mbangu yango. Patriarche. Au moins. Yeah. Oyo photo ya mfumuki mbangu tango bazo sambisa ye na mbanza ngungu. Siko nani azana preuve ya photo ya Yesu? Ah, photo wana mfumuki mbangu basta. Oyo mfumuki mbangu bazo sambisa na neni. Na 1921. OK. Tanga baniko ya sali me ka 3 mois pa makaka. 3 mois oya sécurité 100. Yeah. 3 mois sécurité 144 morts. Bayo kangae. Mais ami pesimbe katala. Nani azana photo ya Yesu photo mfumuki mbangu tozana ngo. Mais mfumuki mbangu on dirait zara yanka kangi banderole na mutu boye. Mais révolutionnaire ma ata Yesu azaki yankete. Ma bisa abeta bat na temple. Bongote na temple ayepe na abeti bato. Tozali toujours ko plonger na émission na biso kitoko ya elengi oyo balobi
Baïn de Bolamuka, transspécial sans rival, patriarche, Yazana Baboule belé. Mais papa, encore ma question, moi, les allés, l'ingaya, on a plateau d'angaya. Yo, lobby était, lelo, to lobby était, to zonga, na bakoko na biso. Mais biso, te biki bakoko na biso, bataka bandoki. Car les arabes sont moni mutumo semble la coco c'est que mutumo ndoki. Et puis yo zos le baketo sur la bakoko na biso. Toro sala toro zonga la bango comment. Et puis et là moi ils ont ngana sur ma casse ils allaient que non. Bakoko na biso basala raté le mongo te. Quand on a biso sala quand on a biso ça rien. Ni tonga ni ata téléphone na pamba ko kwa zala na ngote. Basala bandoki. Ce que yo bito zonga la bango na sens ni to zonga bakoko na biso. Matondo omoni ignorance c'est là comme mabe. Bokoko d'abord, bakoko baza bandoka biso hein, ba mindele baza bandokité. Ba chinois eza bandokité. Bokoko pe oza bokoko mabe, ezaka moto mwindo. Mais bokoko mundele eza kindokité. Bongote. Tozo alikuwa ndakisa muke. Kuchima bi kuchima eza mabeti, kindokiti. Kuchima ya kindoki ya. Soki mwana na yo ya mwasi na mobile babalani, eza malédiction to bénédiction. Bango mibale. Voilà maman la malédiction. Malédiction. Mais nous avons informé que Abraham na Sarah bazaki lekina kuluntu, même père. Voilà selon la Bible. Oui, Abraham na Sarah même père. Et c'est lui que va passer ba bien. Bon, va passer mon soixante bonga la na tonga tie Bible na lipete pasteur hein. Mais mon sous basal théologie ba yebi. Vous comprenez? Sarah na Abraham même père, makina moko babalani, mais babengi Abraham le père de la foi. Bon ngoti. Yango. Et pas na biso bato muindo ki chibaou. Ba bete za kindoki. Tibaou, adultère. Moi, c'est faux abattre la Liban. Moi, c'est comme maintenant, mobile me soute. Mais pas abisso ça, ma bé. Tibaou. Et pas abattre un dundu. C'est ok, qui tu dois, c'est ok. Mais, bandeko. Mais, tout le temps, va passer, on peut battre abisso na éviter. Talaka, motoko là, nan Jacob, on va venir Israël. Abali et pas un noko naïe. Ban et noko naïe et puis basi 4 même père même mère. Léa, Rachel, Bila, Zilpa. Les boys ceux qui ka osali bongo osali les gars ne poutenir za bo moi non ngo zane ozule kine ozu ba benga ngo kindoki. Kuchimo bo benga kindoki. Mais les boys na bandi était pasteur so nga pambola libala senga nani mariage coutumier bongo te. Ya coutumier. Ce que pour un pasteur azote coutume za kindoki mais yeso nga à bénir mariage coutumier. Yé pe so nga ça mariage il faut que na mariage coutumier. Ozo mote son bruyement. Ba pe kisi biso te no ko ke na cimetière za mabe. Mais fête des morts auto célébraka. Pour nani ni yo pas le 1er mai. Oui, le août hein. Le 1er août je crois. Le 1er août. Pour nani ni bango a passé ba kineke sur côté ba fleur na tombeau. Ce qui cimetière za mabe. Pour nani mindele bo ba ilaki biso Bible. Ba kineke na ba cimetière. Ce que tu as cimetière mondial qui est en Afrique d'ici au moins cimetière mondial bien entretenu mais biso donc kindo ko babenga biso ya bango eza kindokité ngoma na yebi bando ba hôtel biso na banda kuna bango ba sepela soko leki ba kubesa biti ba yebi ke sans rival pa ba ko bamba ko zoyo siko esengeli ndenge nini ke ba indo balongwa na bowumbu wana ya pasi muindo kolongwa na pasi ndenge nini tata ngoma bolimisi pour la question na ngala zonga mo muke tango lobete moto muinda kela akoko na biso ba salé le côté koko putu eboka bato balobaka ngo te balobi koko na biso tatunga pa basala te eboka na motute na salango bakoko na biso boato nankai na salango bakoko na biso pondu oyo liaka o babenga matamba na salango bakoko na biso mosaka est-ce que zoba penza koko kelelo ka ndenge wana soki lelo bo totali bien na bakoko na biso na bino bango bo babengi ba chrétien banani bakeli bakoko na biso. Donc, par contre, on a vu depuis Batika et Bokatel le boye, moto mundo, auto chrétien, mon côté, assez ok là, Jésus. Chrétien, tu vas chrétianiser, c'est ok là. Donc, il y a un bateau, on a vu ça qui meilleur, qui bien. Et donc, au bout, on a vu ça, c'est là le christianisme. Donc, photo zongue na bizale lo na photo zongue na bokoko na biso photo zoa to zo mayele o bango bazaki nango ok la boîte. Ko yebete non so ka nga katsa mai amonga libata nangi libata sala ka boye akati nzete apaloli yango ale abiso asali boye boîte ke liboso so asali boye eke na sima donc bakoko na biso bazaki bazoba te bazaki mayele
elongo ozana yango koko puto ozana yango tamusa elonga koko na yo ya solo totika kofinga bukoko po bukoko yango nde ememi biso libabe yango nde ekangi biso nzela bato le boso otali bato mosusu na tata mo na libandi tuna ye ayeba ta village na ete nzoka nde na village ne sika bénédiction ezali na village ne sika nde énergie vito ezali mais mundela diaboliser bukoko eza mabe village eza mabe tuna tata district non nina ayebi district secteur non secteur ayebi secteur te tata moko nakutaki na kati na bus na epen kaka tokende boye tata na tunie yo za moto ya région ya province nini apesi province mboka nini ayebi mboka te monoko noni ayebi monoko nini mais aza professeur na université est-ce que mundela kobunga yango moni sikoyo bayindo sikoyo baza na kobunga ya kozakana te yango moni sikoyo tofinga bakoko te mundela ayebaki no so tofinga bakoko bakoyina biso bakopesa biso mapamboli te yango moni toza na mpasi mpona oyo bolobi ya question monsieur ezali awa napesi maître Fabien Kaungu mbote ya tro honorable Joe Yalong Kaungu mbote ya famille Kaungu mobimba mama Ida Kaungu na Lubumbashi dede mo passe na Lubumbashi mo de passe ba sera na famille Kaungu mobimba mbote ya tro tolobi boye ba indo lelo ba longo na passe na ndenge nini parce que moni yo lobelo ko mo toucher nga makasi moindo fo longo na passe to longo na passe na ndenge nini matondo ndeko putu on a pas ndenge nini oyebi eloko babengi komo donc freedom donc kozala liberté de l'ekinyos pour moi na tana libuma mama suka kosenga liberté azo dépendre na mutola mama bongoti suka bitenga na boyi siko na liara na mutona nsinga na bima mwana kosenga indépendance mwana suka kosala nini akobima tango mwana kobima libanda obanda olese suka akoloba ngamona olia suka amone ye ake azupe na kopo ameli mai poni azosenga indépendance suka pe abimi na palais ndenge za mona na Congo ba 18 ans 22 ans akomoluka avant na master liberté moto mwindo po alongo na mpasse esenga d'abord liberté zo ba nina spirituelle poni parce que mondo mwindo aza dans la captivité spirituelle donc bazui makanisi na ye bakangi na kati ya prison omona na politicien biso bazaka na prisonnier donc bango nyonso bakangi bango na kati na prison siko isenga siko fo muta abimana na prison pour za libre siko moto mwindo isenga abimana na christianisme pour christianisme nde zande komba colonne vertébrale oyo mundele penda ibita wa bloquer ibita no onde clé ya vie ya moto so bakangi bunzambe so bakangi spiritualité et s'il y a makamni se banana molimo so za béni spirituel physique mo fo za nini oza béni soko bakangi na molimo na musunipe osa nini ozakaka okangama siko lokwa ba indi baza bloquer spirituellement et c'est na kati na prison mundela atila moindo ya christianisme ya moto banga or na bazo pie na kisangani kuna diamo bazo pie na Kasai moto nga italinga te noke na lola donc moto mundu fa mana na prison ana mana prison ana ya kobanga tino lola ezala azoke lola ozomona donc moto mundu pa ngona passe d'abord indépendance spirituelle surtout le indépendance spirituelle ndete yuko indépendance physique pendant minute on est à boy on a deux volets spirituel et physique spirituel tant biso za siko bloqué to za siko ba umbu ya mundele physique mo pe nan to indépendance te ya mo siko to souffrir donc pour tous apprendre tous a bien congolais a bien moto muda za bien partout et c'est que tous on a indépendance spirituelle pour nan indépendance spirituelle to zo ngote donc faut to ngana religion o yaki après colonisation ozomona o yaki na colonisation tozonga na décolonisation donc tout ça na lopoto so to defa lopota bapaya décolonisation spirituelle vous comprenez bino bato botanga po biso décolonisation spirituelle donc il faut tout ça na décolonisation spirituelle et puis lingala décolonisation spirituelle wana na lingala décolonisation spirituelle donc tozongela na bunzame na biso tozongela na bunzame na donc bo mo tozaki nango avant mondela aya tata ngoma yo zalaka pasteur na bima na première partie na biso to baka ko zaki pasteur monene na bima bona bikisa batu na bima na kombo nani na kombo yezu te matono pona mutuna en tout cas kutu pasteur monene na bima wandeko na ngai inde to fani na ya na plateau na ngai kutu isika nis na tamboli na lingana leka partout isika na kena Gabon côté ya bato Cameroun okendo sani su na Gabon to leka ko senga bato bolimisi na likamuni na kosaki bango oh nazaki na ignorance nzela ngana maki bango ezaki nzela libungi matono pona mutuna ezali malamu
natika kobikisa ata moto moko te na nkombo ya Yesu ya solo mambo bapangoma ingeta po nalalisa nde bato pongi de bapasteur nyonso oyo bandeko na ngai patriarche de bandeko to bapasteur oyo babikisa bato na nkombo ya Yesu te mais bato ese bayindo babiki moko tosolaki ata bongo ntango ndiko ngoma bongo ntango ndiko moko ayepa pasteur asengi lobiko pasteur atie loboko lobi na ntango akei bwe ndiko wana pambwami apambwami na nkombo ya Yesu Kristo te est-ce que preuve nini ete moto abiki na nkombo ya Yesu preuve eza te po eza ni problème ya psychologie et puis bénédiction ebisaka mbalambala eza nini bénédiction liboso eza nde boyebi eza nde bolongwa donc bozwa boyebi connaissance bénédiction eza mbongo te soki ozwi 10 000 $, naza béni non po soki totangi babénédiction baarabe so batieli babénédiction na bango babénédiction na bango boye bachinois batieli ya bango boye batakrishna baindie batieli ya bango boye biso tokotelema te papa na ngai donc natika kobikisa moto nakoma Yesu te nalalisa nde bato pongi bango momonte bato lesa pongi wana bakoporte plainte oui mais ezala cope na bino mo bozwaka bandimi mbala non eza ignorance epe eza faute na biso tokani na lobi soki nabotamaka na Tunisie na nga azala musulman nabotamaki na kati na esanga ya bachrétien mama na nga légionnaire memanga na catholique nakomi servant nalongo servant nake na ngambo ya pasteur eza faute na eza faute ya baparent ingeta yango moni sikoyo fo kosala libongisi wana donc pongi oyo nalalisa bato yango moni sikoyo na ye sikoyo eza lokola mfumiki mbango te azalaki catéchiste le 6 avril alongo catéchiste akomi sikoyo na ngambo bayindo donc akomi sikoyo vuluzi donc olia alalisa so bato pongi abandi sikoyo kolamusa sikoyo bato nde omoni mpe ndenge tata ngoma toye awa na ye awa na Afrique du Sud nazongi so awa na Afrique du Sud mpo nini mpo na ya kolamusa bato na pongi bato nalalisaki pongi po baza kozela te Jésus vient bientôt na ye bango bolimisi ça fait 5 siècles baloba biso Jésus vient bientôt akoya te Jésus-Christ déjà y a Europe déjà on est bien établi les 12 étoiles sur l'Union européenne au moins 12 étoiles 12 tribus d'Israël 12 tribus d'Israël donc Jésus-Christ déjà y a en Europe à pambola Europe ezana béni basa bango bien biso sikoyo toza sikoyo boyene donc na fana bisa batoton de ko lamuka na pongi longa na pongi Yesu akoya te tika ko kanisa non et puis ndeko nanga putu sakola ndeko mokamingo donc ezali pasi sans rival bato bazali na kati na ignorance makasi pasteur aza koteya bato Nicolas Souka Jésus vient bientôt bongo ti soki Jésus vient bientôt ka mingi te pa pasteur so combien de pasteurs baza ba millions awa na mboko oyo totanga bakomo te na ba jeep pasteur na pasteur azwa ta jeep na moko akaba putu Nicaragua non nde za bo Jésus azoya ka mingi te zo na jeep pasteur moka sala ngoti na Pretoria wana apesa mondimi moko jeep atangolaka nango apesa $100 000 aza bomengo nyonso po Yesu soki azoyaka na mingi te bomengo yango tosala nango bambongo tosala nango badiamo ba or tosala nango tosala nango nini po mundele oyo ayelaki biso message wana azo inventer chaque jour bongo ti chaque jour aza makoki chaque jour mbongo kuti azopille azobomba bato na est partout mpo na bomengo sikoyo bapaster mpe baza bambongo ebele paster na paster oyo azomaintenir no Yesu azoyaka mingi te baya na bambongo na bango batia na mesa bakabola babola po tozomonaka bango kani basengaka bandimi mbongo bango bapesaka te sikoyo ndeni bozwa Yesu azoya me bino bozwa bambongo bopesaka te bozwa bapasta ata boyina ngai meza solo babomango to balobaka bakosangelo po de Charlie Mobile azolanda biso bakosangelo mais nzoto déjà ne eza boye topesa yango mpo na mfumuki mbango amikabi mbeka bongo sikoyo nzoto so nakabi yango mbeka bandeko batali ya émission sans rival balobi yango monaka Nicaragua dégâts vraiment on appelle Sylvain nga patriarche moti ya trop napesi mpe beautiful beautiful mona sans rival napesi ye mpe mbote ya trop bozalaka mabe te vraiment kwa mokamingoma moto aloba eza ngai te mokamingoma tokoma koma na mwa suka ya émission na biso lelo sans rival bondimaka bible te mpo na nini biblia oyo bakeli bondima yango te mpo na nini bon tondima yango te mpo na nini mpo bible d'abord so otali bible eza mokanda na kati na bible maso ezaka peuple d'Israël au moins lisolo bachinois na kati ya bible te kasi balobaka peuple d'Israël wana ezokosala allusion na bapeuple tout ndenge bango balobaka mais Israël aza d'abord nani Jacob ti soit disant bunda na Nzambe
aleka nzambe na makasi abuna nzambe bapesa a changer comme Israël bongo ti siko Israël ndeni bana Israël bakoma bana mutombo nolobaki ete Israël le peuple d'Israël ndeko nanga putu kende na ambassade ya Israël oyesa ngo yoza mwana Israël so bopesa visa so bopesa passeport olinga za mwana Israël bopesa nga passeport Israël za moto comme Jacob azaki na bana 12 tribus d'Israël siko biso ba congolais biso ba zimbabwe ba ivoire tokoti na kati na ngonde ya moni siko bible za mukanda biso te eza mukanda ya peuple d'Israël parce que histoire na biso na kati ezate et puis bible o to zango ezali falsifié avec des preuves to zango ezali arme ya colonisation donc pour mondela ko coloniser biso ba africain il fallait la biso bible yango moni na mukuse na kanisi mbala sima to ko solango makasi relation ni to ko mokabwa na mokena mona technique ba signaler ngana merci à tous les patriarches to lobi yango muto filmer biso azalité to tie caméra dans l'espace to na caméraman té muto filmer biso to tie caméra dans l'espace merci à toi na venanga patriarche sans rival muto ya peta batu na presse na mboko vraiment ko to na moi suka moké relation nous en on a batu avec église Kimbangi so ba travers noir matondo église Kimbangi pona ngongeza mukuse eloko kabuli biso na église Kimbangi zani ba travers noir wana biso vraiment vert noir bango vert blanc bongo ti to kangami na vert mais to kaboni na blanc blanc lingolo ba peme mundele bongo ti noir kimoyindo eloko kabuli biso na bango ezaka relation biso na za mabe ezani bango batika na mundele biso to tika na muyindo église bango babengi yango église nzoka ne Kimbangi ces églises ezali religion lokola islam lokola bouddhisme siko église Kimbangi bazu Yesu bati liboso bazu mfumu Kimbangi bati na sima yango vuva msuko mfumu kusu ayi siko apaso siko yo ati Yesu boye ati Kimbangi église Kimbangi c'est wana vert ya vert noir wana bango bati Yesu liboso ole bati mfumu Kimbangi inget bati Yesu liboso olbeti Yesu mwana bitinda mfumu Kimbangi mwana bitinda Yesu nzoka ne tozo alikuwa ndakisa gouverneur ya Katanga na gouverneur à Los Angeles parce que gouverneur siko nana aliki c'est même fonction donc église Kimbangi ces églises oyo normalement les églises catholiques mais ba mbeli comme Kimbangi omoni mais ça après Kimbangi c'était pour kuna ba otanga bible bana babumaki Yesu et babumaki mfumu Kimbangi et ça ba catholique et ça mundele na pesa ki église Kimbangi c'est récépissé en 1959 et ça Petio azaki gouverneur wana ka yende kaka moto abomaki mfumu Kimbangi bakangaki donc ozomona église Kimbangi ezali il faut ba sosola mais ba sosola ka mingi te ba longwana ni pembe wazana ngo wana mundele bazonsa muindo poto sangana to bunda itumba auto. Merci à toi bande batali ya émission Babi sans rival. Merci à toi bomoni to yambi papa ngoma où la deuxième partie bo ça déjà habitué to bazoaraye na chaque tranche il y a émission sans rival au Nicaragua son propre le ba clair. To comme na suka tatangoma to moi politique muke relation ni na bino bata vuvo na de mwana nsemi bona relation nini parce que moni vuvo mo to landio clair so relation ni na ya bino bata vuvo na de mwana nsemi relation nini matondo relation nini d'abord biso to vuvamu to zo aneseka to bungela ki religion ni mwana nsemi ni mwana nsemi apota na fumu kosu makasi ni mwana nsemi bango pe to za ko na ka témoin de Jéhovah na catholique baza nka ba chrétien bongo ti ingeta baza nka ba chrétien ingeta mobikisa monka ka moko fo pe zaka na moto moko biso pe fo na biso za na fumu Kimbangi ni mwana nsemi nde ba ososola te ete mfumu kusu baza motindami oyo mfumu Kimbangi batinda po mfumu Kimbangi ya moto bazonga bapesa ki prophétie balobaki ete na kotinda bino molakisi longi molakisi wana akoya ko continuer ko koba mosala onga na tiki na 1921 moto wana akobotama na mboka Madiba bakobundise mingi ne lekona ye mais suka bakozonga donc mfumu ne mwana nsemi azali na mwa libungi mukie po azoloba ete mfumu Kimbangi ayaka po na bayindo Afrique centrale et puis alingaka boya Congo alibi ba Congo eteni mosusu Kasai kuna na kata wande mwana nsemi ne mwana nsemi et puis azana kati na contradiction la fois parce que na kina alibi ete mfumu kusu azali petit féticheur ya gouvernement Afingalbi Fukusu, le petit féticheur du gouvernement. Ce qui me font ça petit féticheur du gouvernement, c'est qu'il y a un grand féticheur. Il y a gouvernement. Il y a gouvernement. Et donc, aux hommes, se contredire. Donc, quand il y a autre finga Kabila, a fingi, mais à Zongi sous Abani comme c'est sous. Il y a une vidéo moi comme si Kabila. A comme sous Kabila. Donc, moi, on sait Kabila, le roi à Congo. Moi, de mon ancien. Oui, mais il y a Mutafinga, Albité, il était, Boyazali, Rwandais, Azali, Boyazali, oui. Donc,
mon enseigne atika mo mbrouiller mo azom mbrouiller mfumukusu na mosala mais za malamu au moins atatanga Yesu abimaki ba Yesu babimaki belé Jésus de Béthanie, Jésus de Syrie, Jésus de Boye mais souka souka ba yeba j'ai de mbandaka babimaki merci à toi comme na souka venanga sans rival merci à toi les patriarches question moka souka tika la bon to clôturer ou ba dédicace na yo tout ça na mboka na biso Congo mokambi ngoma situation politique ya mboka ozo on ndingi nini parce que moni tout ça libanda mboka na bien c'est bien mais ce que politique na biso ya mboka ezoke ndenge nini yoza to ya memo kamingoma to clôturer comme na suka émission matono pona politique na biso ya Congo politique na biso Kabila umela ou bien Kabila longwa politique na biso ya Congo ya liboso na position na opposition na majorité bazom brûler biso donc position opposition na majorité bazom brûler biso pona ni bazom brûler biso bakoza na butu ba sololi na butu azane pire la majorité présidentielle na moya comme les opposants bino siko population bozo kufa pamba bozo sombrier pamba ba musuku to batika na misala oui eza souci ya mboka mais photo yeba d'abord nani bileko bya tango Fumu Kimbangu biso vuva muto bazaka nini na prophétie ya Fumu Kimbangu po ba chrétien ba ko baser na prophétie ya Yesu biso ba kimbangiste photo basé na prophétie prophétie Kimbangu alobaka nini pona mamboteli mboka mokambi ngoma o eza télé to panzango ba mo clair Fumu Kimbangu alobaka nini pona makambo etali mboka na biso RDC maton Fumu Kimbangu alobaka nini alobaki ete président liboso akoumela te deuxième akoumela mais bako ine mingi troisième président ouais misato akoumela te quatrième ouais mine akoza elenge na tango ya quatrième président nde bayindo bako sosola kombo ya Fumu Kimbangu biso tozo basé na prophétie ya Fumu Kimbangu quatrième président so quatrième président azali cinquième pas azali c'est que cinquième président pas azali sikoyo biso sikoyo totala nele oyo politique à RDC ezali politique et impérialisme il faut d'abord tozonga na bo politique na biso moko ya bakoko na biso to salelaki mais surtout tozonga na politique wana ndenge nini soki tozongi na bunzambe na biso te donc poto yomoni Fumukusu ba Fumukusu tamusa za collabo te Fumukusu susu na biso ba vutuke zani kiti wana ya bokonzi eza libre Kabila soko alongo oya ko remplacer wana a subi ben injonction ya impérialisme te pour jusqu'à présent tous indépendants te économie na biso za boka mundele eza clair wana ta mwana ya 6 ans yango soko tolinga soko nde kiti wana eza libre kiti ya bokonzi wana ya présidence eza libre o nyoso to akoya sima Kabila a jouir a diriger mboka na ndolenga malamu po atata putna atandingo za boso le batio président wana okokuta na makambo o ndimaki te eso yebete na Congo mukando basinyaki accord basinyaki indépendance compagnie ba société minière nyoso za wana au cuivre au diamant or bazana 10 ans ya recherche donc 10 ans sous compagnie société na Congo aya ko sala cuivre diamant azana 10 ans recherche ya pamba 10 ans soka zuite azongi nayi soka donc soka lokote pendant 10 ans na zu cuivre et puis nyoso to ya kozwa et ko senga bo tuna ete gouvernement tuna ete otende uzungi po azamba recherche bongo bandeko na ngai bolimbisi moke monte okata tatangoma moke parce que ça peut pour matin telaka télé donc so to bito tikile temps wa loba trop donc to kozana temps okata ete merci à trop na technique simba mina modote caméra est à ma pata merci à toi na patria sans rival et to comme na suka bo continuer toujours la tranche oyo to ba que très bien to fongoli tranche à Sikandu les zongi Nicaragua alors moi na bankoko tatango ma pesa ba dédicace na yo et beaucoup tana wapi siège za wapi ba contact na yo bon to clôturer l'émission sans rival matondo to tinaka ba dédicace liboso za Fumukusu pour le Fumukusu ndala mpanda ni zonganzila lelo soki to lati bunzambe eza Fumukusu bangoni balati biso bakoti biso nakati na bunzambe nakati na labo ya bunzambe en tout cas matondo mingi pa na bango e bangonde représentant Fumu Kimbangu na mabele Afrika bangunza lobola e ngunza Kalumani ngunza Prince ndeko na biso mayele nakati na Londres bango bazako bunituma vamu kuna bongo na bosani ndeko na biso bin nakati na États-Unis ya za noir américain en tout cas ya atemisi pena vamu kuna ni sika wana bandeko na biso na isika bazalia wana pesi bango moko mbote patriage mbote na mosala bazako sala pote esika mosezalite oyo ekoyoka mela na Afrique du Sud
soki tolingi koma patriage te e bandeko na biso batata pilani libota bandeko banso bobi yamba amba mobundi monene ye penza nde moto aza kodefendre sango ya mfumuki mbangu tika ete en tout cas kimia balongo eza na bino esika bozali bosanga na biso nde tosanganaka kaka nde tolobaki ete totonga temple mais kotangisa bato esika totangisa bato boyaka na recreation so boyi na recreation tokotangisa bino bozwa salmon na recreation center wana recreation eza na kati ya Yoville face ya Nandos place mboboni park moko ezaka na kati wana recreation center yango wana ingeta esika totangisa bato boya kotanga bato basokola kotanga bakanisa mosuki ndoki totangisaka bato bonzambe boya bapesa biso contact na yo to clôturer toza na 062 27 071 57 donc 062 27 071 57 bobenga biso bokozwa biso boya salinga pasi mokamba baki mérité salinga pasi baki mérité mère aza donc mama za nzambe donc ye ata tobwaki ete mais c'est pas la bi moi libanga tala émission qui ndaka partout sans rival lokola bolobi eza malamu mpo bango ne mère bango mama nde moto asimbi basimbi makambo nyonso donc mama nzambe en tout cas nzumba esika ozali en tout cas umela mama nzumba umela. Merci à trop, sans rival, te clôturer. Ah, merci à trop. Ouais, c'est là qui trans spécial, là, ton format tranche. Oh, on a cadre, ya bana mboka, bah, une de bon la mboka vraiment. Mon trans spécial, il y a patriarche, à fonda, bah, idée naïe, bah, idéologie naïe vraiment. Te clôturer. Ah, au moins à Bangkok, on a pas na boka, bah, balinga, na mboko, na banda, na patriarche sans rival, hein, sans rival, les patriarches. On te a bêta bâton, presque. Pendant na mboko vraiment merci à toi la maman nga pe na abosi maman Elisa na parler mbo théâtre maman nga bébé Kanga na Paris mbo théâtre mère pe na parler toujours Yolande Ndala merci à toi na Sarah Sarah mona oya ngai na parler Sarah ya lo baka papa dodo lo babo boy na parler Sarah mbo théâtre to clôture ah bolanda minkara wana mboko tous les gars